Nkuli, soki ozongi na retour, leke epa ba mwali ofanda ozela ti olia. Nga lelo naza na mbongo te. Kobeta mwali te po babengana yo te. Mikolo ya mwali bana mbongo te, oza bango kutu esilaki. Nakolia epa ba bebeto. Bango bazalaka bilobaloba bakosambwisa biso na quartier. Papa Clement funza chambre froide mikolo ya bebe to balombe bla. Hmm. Tosali boye soki babengi yo mbala liboso loboko lia te après soki ba insiste nde olie po ebima Oza lokoso te. Eh te ma vie abenga bato deuxième fois te. Bebe to na ye tosakana. Boya kokota nga na lipati na bino na bamwaliana. Bebe to nga te mwali nde aboyaki to wana osakana su na ye te. Nkuli oza bien? Oyaka lisusu te? Nazali ma vero na ndo ya chaque jour. Ma vero na mwamba bola na bino te bayibi yango. Te yaya eza na kati ya ndako. Bolamba ya resho lelo delestage. Lelo tokolamba te nkulu toza na ba prière tokomela kaka ti na butu. Bebe to tosakana kaka lobi il faut nasala devoir. Nkuli okei? Owumeli te? Nakoya lobi. Lobi mpe kozala ba prière. Babu mpili tala makambo kulu ya sali avimbiseli nga mwana elongi eresima ekoti ye na lisu te. Mm. Eyali nkuli te. Eza ye. Soki alaki nkuli alingaki avimba te mpo nkuli aka makasi te. Tala nzete abambaki ye yango ata yo moko nzete oyo vraiment na elongi ya mwana soki ekotaki ye na lisu. Ee eh, te bokosela makambo oyo nzete na ngai te nzete na bambaki eza monene. Nkuli oliaki epa ba bebeto? Te, mavi oza ya prière. Ye kaka mabondeli, kisongisongi atikaka te. Mpe tokomi osambela biso na eglise ya bebeto. Mpo na nini? Seni seni na biso etondisaka te. Me ya mabebeto ezala gato na jus. Te, bango baliaka moko na mwa, biso toliaka eyenga nyonso. Jour wana tomata na bisi nafuta te. Kasi mpo namemaki yo, soki namemi yo okofuta te. Ah, fana eglise omemanga mpo natia ofani te.